Collection qui est collection. Bobenga te, bovoya plutôt batexto. Otindi texto, question ya invité. Il s'appelle Jume Rose. Jume Rose aza boko au sein du groupe ya Giaba Makanda Werrason, que je salue à passant. Bongo anniversaire ezalaki le 25 décembre. Vraiment joyeux Noël, joyeux Noël DJ Likaki ya makasi kitoko. Mpe joyeux anniversaire ezalaki le 25 décembre ya Ngiama Makanda Werrason. Oyo moto oza na poulet na ye moko, il s'appelle Jume Rose. Bon après-midi, Jume Rose. Merci. Boni santé? Santé eza nango bien, donc normal. Kimi ezali, mbula tokoti ya bien, makambo mpe eza na okende yango bien. Makambo eza bien. Voilà, cadrage na papa Théo, je ne sais pas s'il est où. Voilà, namekana otanga bateso leta nano basala biso cadrage epai ya Gémérose. Voilà. Salut, c'est Dave Mukedi depuis Ngalema. Je souhaite mes vœux de meilleur à mon papa, ma maman, ainsi qu'à ma petite sœur Hélène Ndekono. Je vous love grave. Voilà, merci beaucoup. Salut, c'est Graciana Bakou depuis la commune de Silimbaou. Je demande la chanson de Brigade à faire ya Rando. Ici, on ne demande pas des chansons, on souhaite de vœux. On souhaite de vœux na ba invité et na, pardon, na ba bato baza notre cher, hein, vraiment. Na pesi opportunité parce que c'est la fin, c'est le début de l'année 2014. Bonjour la charmante, c'est bien moi Simplice Lucano depuis quelque part. Je souhaite mes vœux de meilleur à mon papa Norbert Lucano, maman MG Pistis Toya, Pavel Lengo, Chirali Lucano, Naomi Lucano et à vous aussi. Merci beaucoup. Je disais que on a plateau na nga, naza na Gemerose qui est l'un du poulain au sein du groupe de Giaba Makanda Werrason, oyo bongo atie mpe nzembo na kati ya album Flèche Ingeta. Il est là, voilà, il est là, Gemerose. Tobetani basolo nde tosalaka kaka. Otindi question na yo, ngai yanga naza nango déjà. Yo otindi na pose ndenge ezalaka, toyeba mpe Gemerose aza nani, Gemerose ndenge nini, Gemerose anzembo yango toyeba eza ndenge nini, thème nango eza nini, toyeba salsa ke na biso na rumba, ke na biso na zuka, ke na biso na ndenge nini, toyeba. Il est là, Gemerose. Banda koloba santé ndenge nini? Non, santé eza bien, donc mbula sika mpe, donc nakoti yango mpena bien. Sixième jour lelo. Donc naza mpena na kimia, donc tala kaka na eloko oyo, bebe na nga oyo nazokumbela, donc ça va. Bébé Buchu. Ouais. Pourquoi komba bébé Buchu? Comment Buchu déjà c'est ebetama mpe déjà, toyebi yango déjà na ndeko na biso oyo que je salue, Montana Kamenga. Ouais, en fait. Osespiraki na nkombo wana kote kuna to ndeni toyeba? Non, en fait, ezaka omoni album na biso esali 3 ans. Na 3 ans wana ngamu napesa bina nkombo ya Buchu liboso, mais eza kaka ke retard esalamaki na niveau ya studio. Bon, bandeko mosusu mpe oyo babimisaki na nkombo yango, mais le problème, c'est pas vraiment le titre. Donc contenu na ngai na ya bandeko mosusu, ndenge bayebisi nga peti na nga Gimov, ke ekokani te. Okoki nde na ntango nde osa nzembo to ezalaki nango kaka nde opportunité nde epesami kaka nde siko, parce que omedia na maison mère. Ouais. Qu'est-ce qui s'est passé que na ntango oyo nde Jimerose bapesa opportunité ya kotia nzembo? Ouais, en fait, nga ere nakoti orchestre maison mère, nakuta album ya Malewa déjà esilaki. Ndenge ezalaka kaka, le roi de la forêt asenga mpo ezalaki album ya bamusicien, bapesaki nga mpe quelques espace na banzembo ebetamaki. Sikoyo ekomaki, sikoyo ezalaki album lisusu ya orchestre, le roi de la forêt atouvaki mieke asalanga mpe plaisir wana. Bato bayebi makasi na bavocal, bayebi Jimerose na bavocal moko oyo mpenza erataka te. Soki oniati kaka flèche, ndenge eza, ndenge ekembo ekemba ya moko. Sikoyo secret ya Gemerose na vocal ezalaka nini? Parce que ozwaka mpenza ndenge naza boye, ntango point oyo bapesi nga oyo, nakanga yango kaka eza oyo bapesaka opportunité bo soki obeti mbala moko, ezwi mbala moko. Sekolo ezali nini? Po ebele basuyo na bana bavocal, mais yo mpena tout, ata na bato bamusicien mosusu ya libanda libandi, tota Blaise Bula eza déjà ya Saint Valentin, que je salue, mon vieux, vraiment ecartonna nzembo ebeta bana yango. Mais bord wana kaka so batie kaka koparti na wana préféré na ngai, voix nde eza te, mwana yemba eza te. Donc bon, déjà mpe soki tellement yo mo olobi secret na nga, naloba yango kaka. Non, en fait, nga nakoloba eza kaka grâce moko Nzambe asalaka nga. Et à part wana, najwaka mingi na texte, na mélodie, donc mingi mingi écriture. Nzambe mpe asalanga grâce wana koyeba kokoma mwa moke. Nayebaka ke heure mosusu na minute oyo. Bavocal nano, yo moko moto oyaka nango to ezalaka okuti déjà yo oyembi? Te, nga bavocal na nga nyonso oyo nasala eza ya nga moko. Nasinspiraka kaka na ndenge tovandi mpe bomba koinspire nga na bato baza pembeni na ngai. Donc nga moko, donc bavocal na nga oyo nyonso wana oyo esalaka mwa bien epa bato, moto akomelanga te, eza nga moko mpena, écriture na ngai. Avant nano osala nzembo, osala bavocal wana nyonso, tolongwa nanu na Le Marquis. Osali ya combien de vocal à part Le Marquis? Ntango obimi na Le Marquis ti oyo epangi ya makana Werrason, Nikar wana, combien de vocal? Bon, soki na se trompe te, na album ya Didier Lacoste, des vocales. Epai ya Ciel wana kutu bavocal ebele ebele. Chemin na biso na ya Jackie oyo tosalaki après Le Marquis, mwa ba 3 p ezaza. Mwa ezaza wana, mwa kangela biso yango na oniatela biso yango oyo mpena yo mo omona kosata mpenaka oyo pene ekataka te. Siko wana nde nayebi te nini bato bapréféraka. Na yo moko na wana, parce que yo nde moto osalaka va biso toyoka yango. Siko yo moko na oyo oyebi ke oyo pena ekataka te, mpe oyebi mpe ke ekataka te ti lelo mpe eyokana. Bolingo na yo kinwani ekotisanga lopitalo ya pédiatrie, nazonga bebe uzingani mwana lovenga vrai mpo esalanga ta bien. Uta yokende siri kina na nga, yomemanga nzoto mobimbolo nanga chagrin. Serge Kadilu, Pichu Masobo, soki na ye na Saint Valentin na vi na nga, basi balelisanga ebele. Dode Matulu, makambo ya kolela eza lisusu te. Si tu te reproche rien, tobimaka ta ensemble. Mobiala Mayimbi, papa égoïste, abona yoka elengi ye ayokaka ye. Mopepa libanda elengi ye, elenge ezalaka nzoka gu. Karla Mapala, Dodela Mbala, Fabia na Jojo, nabanzaka naza mboshe na bolingo, nzoka intérimaire. Nasalaka baprojet me nakaluji, nalali na loti yasalinga siso na kingo. Jean-Luc Mukoko e yapesi nga sentiment ya lisala na litoi. Eme Emonia, Chantal Maboti, Bobo Machuda, nzoka ezalaki rêve. Alix Dosu do wana na epa Lacoste. Voilà, bravo, bravo. Donc etikala korater te. Nayebi ke bato nyonso bazolanda biso bacontredire ngai te, etikala korater te bavocal oyo nyonso tout. Félicitations à Gémérose, parce que ebele okoti no studio, master mo abengi, oyaka beta, mais master akomi déçu. Non, babutu na nga ombani atelanga yango, mais ndenge nini nazwi? Voilà, c'est un peu ça nalingai na préciser ka mpona bocomprendre que awuti esika moko boye, atamboli mpe bamasta mpe. Mais on dirait ozalaka no facile osala bademande. Soki moto asali demande, on dirait okendaka no facilement, ozalaka mpena dur te, hein. Soki basengi aide ya featuring ou mwa vocal mo otiela moninga, on dirait mpena Gémérose aselesaka ne faire facilement. Bon, se laisser faire, mais ondimaka, oyo acceptaka nao facilement. Bon, déjà na départ, le temps oyo nyonso nasala na poto, mingi ezalaki esprit wana. Donc ndenge ezalaka kaka mpo ba moninga ya kos'intéresser mpena na yo, il faut nanu asentir ke oko apportant en plus epa na ye. Bon, na ndenge moko mpe boye, je vois mal un mosusu motu aza na besoin ya service na yo, opimela ye. Donc ezalaka kaka na esprit wana, kotya mpe mwa un coup de pouce na eloko ya moninga na musique na biso ya Congo. Yango nakendaka. Na Buchu maintenant, yango déjà nayebi te soki ngela makana oyo soso stratégie nini osilesaka makambo masolo yango tomona yango lelo. Ombazwa yango na numérica télévision, Henriette Kajinga azwa yango, toyebi te, Karine Mokonzi azwa yango, tonyatanyata, topanzapana kaka nde ezalaka teke. Tozela, tocomprendre te eza nini. Yo mpe oza mwana na ye, toyeba nanu bosa stratégie na ndako na papa na bino, stratégie nini bozesa biso lisusu? Non, c'est juste, en fait, ti art mosusu, si tout va bien, ti bale 15 ans ekobima nango. C'est juste par rapport aussi ya bausine na mikili. Oyebi kaka décembre bato bakendaka mpe bavacances. Donc yango esalamaki nano ke premier lot audio, de façon ke fête eleka te sans tozala na marché. Et là bientôt, je crois, ba DVD déjà eza nango na marché, eleka nango. Voilà, natanga mo batesto déjà komo ya vraiment botina batesto aza wana. Gémérose aza wana mpona bino. Kaka nde tosalaka, kaka nde tosalaka. Namoni testo moko ye: "Je m'appelle Kevin WhatsApp, je demande à Gémérose qui est héritier dans le groupe de Maison Mère." Gémérose aza mpona korépondre makambo ya Wata te. Wata aza monsieur kaka lokwa Gémérose. Oyebi Héritier, Kevin, oyebi que Wata aza kaka musicien lokola mpe kaka Jeme Rose. Voilà, botina vraiment batesto, bavœux mpena lokola invité aye, ezanga mwa mpasi na partage bavœux na banini esi basala mpena bete, parce que faut tosola no masolo ya Buchu. Buchu na atikeli yo? Non, Buchu batekeli nga te. Buchu eza écriture na ngai na Le Roi de la Forêt. Limonge ya makambo. Ouais, ya Noël na Je me Rose. Nani abandi début? Début eza Le Roi de la Forêt, à partir ya refrain na bona matisa to donc ntina suka ngai. Après Miel mpe aye kotya linzaka na ye na vocal. Mwasi to mobali to? Donc eza olobeli nini na kati ya Toyembeli, nayembeli nanu. Décortiquer Buchu avant bato mpe badécouvrir. Voilà, nayembeli vie na ngai Barre de Fer ya Roger New Akiangana. Eza l'histoire, eza mwasi azolela, donc azosenga na mobali na ye soki akochange bazala bien, donc azoévite bakóma na niveau ya kodivorce. Donc synthèse eza yango wana. Donc mwasi na mobali baza, mais mobali aza kose comporter vraiment pas bien, parce que mwasi asengaka na mobali soki akozonga na esprit mpo emema bango te na niveau ya kosala divorce. Voilà, emema bango na ndenge kosala divorce te. Ye mwasi acomprendre que infidélité to? Ouais, donc nyonso wana, donc mwa infidélité na kati banko moko boye, mwa négligence. Voilà, alinga kaka jusqu'à un coup de marque ya nani kaka po esprit ezonga. Yo moto ozobenga, toza en direct, mwana yamba eza te. Gémérose aza so olingi opose question, tinda testo, c'est mieux vraiment. Kobenga te, tinda testo, parce que aza wana mpona yo moto ozolandanga, mpona bino bato bozolandanga, bafanatike ya Gémérose. Gémérose, maintenant odédie nzembo yango na nani? Na ya Roger Niwa. Roger Niwa. Roger Niwa Kianga. Olie bien. Te, wana bayaya ti bavie basalaka kaka, balingaka bapeti na bango bazala bien. Donc voilà, basoutenaka ye déjà, banda kosoutenir mouvement ti lelo kaka azalaka yango mpe eza le seul moyen oyo toremerciaka bango. Bon, tofaire comprendre bato Buchu, hein, toyoka, todécortique mwa mokie, toyoka yoka yoka mpena na bengo papo, toyoka yoka avant vraiment tobimisa déjà, ebima déjà na marché, toyoka yoka po esala bien mingi, parce que batesto ba DG bandi koya. Vraiment bobenga te, s'il vous plaît, bokodéranger mona ntango testo eza te. Salut Omba, salut collection, moi c'est Serge Loavato. J'allais féliciter Gémérose parce qu'il est très simple. Il est très simple. Féliciter pour vous êtes simple. Merci. C'est quoi? Nakoloba eza kaka éducation ya baparent. Bapesanga oyobamba te. Sagesse kaka. Donc nga mingimingi ezalaka éducation mpo kotombola kolo kosalaki yanki. Nayebi na nga nazala mwa cango, yo oyebeka kote na biso kuna nde babengaka yango na ndenge moko boye. Toza na bakote mpena ezala koyoka bétise euti na lopango wana etraverse, mais tellement éducation nazwa na baparent na nga na baekole na tanga, nazwa formation ya ba frère Josephine de Kinzambi. Donc yango esalaka nalingaka. Simplicité na musique ya mo mpe boye ekendaka te, ekendaka de pair te. Nalingaka te, non, en fait nalingaka te musique échange nature na nga. Natikala Générose, mais nasepelisaka bato, mais kozala yanke ube boyeboye, toyebi na biso makambo yango, mais namona eloko mpena eapportaka te. E natikela bayanke baoyo balingaka bayanke bazala na bayanke quoi, voilà. Voilà, bobenga te, bokodérange nga mona ntanga testo eza te. S'il vous plaît, vraiment boyede ngai, vraiment aza na mpona bino, mais soki ozobenga, moyen na ntanga testo eza te. S'il vous plaît, nayebi ke bolingaki mingi, mais boyedenga mpe mpo yo mpe oyokaki réponse oyo ya kopesa yo. Vraiment bato baza batetu makasi, moyen kuna ntanga question vraiment eza te. Vraiment, bonjour, c'est Sylvie Paka. Voilà, il n'y a pas moyen que natanga testo, parce que nazokoka kuzo tanga testo te, batelefone ekomi saturé, bozobenga tellement ebele, mwana tinda natanga testo eza te. Gémérose, nazoloba bien simplicité na nini namoni on dirait. Na Na musique na biso actuellement, so oza simple, odiki pene neti ezosimba te. Faut ezala mwa agressivité, ezalaka mwa banini, ezala esala bien. Ndenge ya Blaise Kitisala mingi akonseyaka bien de son ke mingi simplicité esalaka bien. Nayebi te ya Blaise soki yo mpo oza mpe na conseiller na yo lokola ya Blaise Kitisala pembeni pembeni mingimingi ya bien de son. Ouais, tozalaka toujours entouré na bato oyo batiaka biso baide. Ezalaka mpe aire moko ezala mpe Blaise Kinsala mpe abengaka nga jem, ezalaka ndenge ozalaka wana. Donc eza jusqu'à éducation, hein. Naloba yango mpe ce dernier temps, omona mpe ke mingimingi ezala baartiste mosusu bakóma mpe na souci ke tozonga biso nyonso na ligne oyo ya kozala mwa manière moko boye, mwa kimia moko boye, douceur ezala mpo ke yankango. Ntango yo okota mpe na maison, mais lo nyonso ataki mpe na ye mo mpe vandi mpe na lemaki mpe tozalaki na babiso na biso mpe na betabetaka na mo banzonzi na ngai, bavocal na ngai natikala na kaka bon asi nakoti nakei kaka eloko nini? Au fait, déjà omoni ndenge kaka otangi le marquis, ngai aloba yango, nakota maison mère avant nazala na maison mère, mpo le marquis wana eza neti kaka ke le roi de la forêt aza te, na chef Papi Kakol na drum aza te. Soki otali le marquis, bato nyonso bazalaki wana, ezalaki déjà maison mère. Donc ezalaka kaka namona kaka continuité moko boye, continuité kaka. Donc nakota maison mère déjà. Baninga tu baza na leadership, yo oza kaka kote wana kaka nsima nsima. Te, eza même pas likambo, eza kaka vision ya mutu na mutu, vision ya mutu na mutu. Naloba yango. Ozomona koza na okoka na mambo wana te. Te, eza kaka vision ya mutu, mpo naloba yango pa Joski Kiambukuta, nayoka ye nanu te ke boye na boye, mais na musique na biso ya Congo ipese aza grand nom, mais nayebi ye kaka na OK Jazz, bana OK, voilà. Voilà, bonjour Omba, c'est Soleil Bosowa. Est-ce que je me rose ne quittera pas maison mère? Est-ce que vous maison mère? Question ya. C'est pas mon souhait. Donc eza makambo moko ere eyaka elakaka te, mais c'est pas mon souhait. Je me rose n'est plus aux maisons mère. Pourquoi? Moi, c'est Christian Yemelanga. J'aime trop, trop ton émission. Non, je me rose, Christian. Je me rose à la maison mère. Je me rose est bel et bien à l'orchestre de Ngiama Makanda Werrason qui est maison mère. Félicitations à Je me rose. Je l'aime beaucoup. À préciser kombo te. Ozoyedenga te vraiment. Bonjour, yebisa Je me rose azala courageux, atika timide wana azalaka nango na maison mère. Monike tokende mo babi tika kozala timide na maison mère. Nazalaka tika kozala malili. Te, omba nazalaka malili te, nazalaka timide mpe te, mais eza eloko moko le roi de la forêt alobi ba soki babengi yo nano te, kozala presa kondima yo te. Nazalaka timide te, mais omoni na minute oyo le roi de la forêt abengi nga te, Gemerose, nandimi oui buchu, nazalaka timide te. Salut, j'aime bien Gémérose, mais il s'est fait très rare. Au monde en a raté. Donc, en fait, eloko kaka eza donc question demande ya ndeko wana auti oloba eza kaka neti oyo. Le problème, c'est quoi? Même na nzela bato me dit des fois, bato bamitunaka Gémero oza komonana te, mais yo boye na boye. Nayebaka nga bato balingaka nga, bato balingaka nga, bato balingaka ngai, balingaka mpena bamona ngai boye na boye. Mais sikoyo le roi de la forêt aza mpe na stratégie na ye, azalaka na stratégie na ye moko. Soki ocomprendre mpe, omonaki disque nyonso ya maison mère, il faut nouveauté moko boye, eloko moko boye ezala ya sika. Siko na minute oyo na Ingeta toza neti barévélation moko boye, bato moko boye oyo mokili endimaki te. Donc naloba yango, eza bato oyo sikoyo ke le roi de la forêt atiaki ke bon macho, bato bakobunda, parmi bato bakobunda Générose akozala. Oui, nayebi nanga, soki otali bane euti oleka timidité boye kosimba te po agressivité na Ngema Makana. Il y a plusieurs façons ya kozala agressif, hein. Il y a plusieurs façons. Nayebi te mpo heure mosusu bato bakanisa oleki na tele, okumisi elamba olati, okumisi mutu kotambolaka, okumisi boye na boye. Mais sikoyo eza na bato oyo neti nga, soki neti natelemi boye nalobela elamba, eza na bato oyo bambiaka oyo. Bayebi makambo yango, bakobenga nga mpe Agemerose wana, makambo noti wana niveau noti. Ebele orépondre. Salut collection, tolingaka Gemerose mingi, azalaka kaka bongo, voix na ye ekanga na Congo. Ngai bienvenue na Masina trois côtés, je sais pas, ngai bienvenue na Masina trois côtés ya ba Toussaint Mbaku. Voluka. Voluka ye ayebi. Abi oyebi. Oyebi ye, voilà. Siko omoni sikoyo likambo yango to bato mosusu bazoyebisa ngai natikala ndenge nazala, bato mosusu totikela bato oyo, mais bato oyo batiaka makelele te, bazalaka na bango. Biso totikala na bakimia na biso, mais du moins bayebaka ke wana omoni na bakimia na nga ezala bato batiaka makelele mosusu aye mpe alobi bilamba, mais heure bavandaka ayebike te oyo wana guerrier. Oyo wana ngai nabundaka sans koloba boye, nabundaka sans koloba. Oye otali ngo, comprendre ke te heure moko bakote akendaka, banzela abetaka na Maison Mère mpena. Sincèrement, na kote wana nazalaka elombe, nalobelaka te, mais nazalaka elombe. Voilà, toyoka na Buchu, botika na bateste na moke, na topemise na moke, ayeba na parce que ntango na voix na ye vraiment. Bobenga te, botina bateste, batelefone ekomi saturé. Numéro oza aimé, hein, na sentir yango parce que toyeba biso bajeunesse, toyeba yango na ba SMS, toyeba yango na baappel, esalaka bien. Mais toyoka na Buchu, esala biso bien. Nzambe asala mokili na ye, abosanaki eloko moko te. O nyonso olingi yo kokutangwa wana mokili ya nse, mais na suka yaki kosala Eva azala pembeni ya mopanzi ya Adam, mpo atika mpe kozala isolé. Mais moto na suka kaka se abebisaka. Lelo ekwelinga na Roger Niwa, Patrik Boyo, Maki Maswaku, Jika Kennedy Kafuti. Kichéri nde ezalaka bomwana dilon tatu, kifiancé nde ebandeli ya kokola libala. Wana nde moto akoli, akomi responsable na la vie. Eza nango beta mpe ya mokili. Lelo oyo wanga ninga Roger Niwa ye na kelasi tozwaka mayele, moninga Jesika Tilanda donangu ya mokonzi bayanzi ye. Na libala nyonso toluka kaka kimia. Bakabaka mbongo na elamba, kasi bakabaka suki ya moto te. Yokabi bolingo na nga mpo nini ye Roger Niwa nga regretter, nga na regretter Romial Mbo Boken Mailo. Devoir nasali, nazwi, kasi bacorriger ngai te. O ngai komona mayele, nasalaka nyonso osengaka na bolingo, mais résultat na nga nini nazwi? Kasi bacorriger te. Batuni nga bulletin ya bolingo, yangiamanga réponse te, pourcentage nazwi zéro. Enga ndoto ya libala elataki nzoto fulu, elukiso ese décomposé. Eske nga nakomi 9e note na gama motema chéri emekiwa, nakomi 6e continent na superficie ya bapensées na ye? Eske nga nakomi 3e genre mpo nazanga forme na miso na ye? Edi kitoko d'élever ange magie. Voilà. Tobilonga. Comprendre que mwasi azolela, alobi ndoto ya libala elati nzoto. Soki oyo mpe elataka ndoto, vraiment il faut zela mpena Buchu ebima. Vraiment batesto eza ebele, nazoyeba te na otanga ni faute mpe ya temps. Tozocourir vers la fin, tozochuter déjà vers la fin de cette émission, mais atanga mibale. Vincent bana tikelanga, s'il vous plaît. Bonjour, je m'appelle Deopi Nico, je veux savoir si Gémérose s'inspire de quel musicien et il est de quelle province. Oza moto ya mboka nini? Os'inspiraka na musicien nini? Bon, nas'inspiraka mingi na bamusicien mpena te, mingi na makambo oyo namonaka. Mais préférence na, hein? Makambo neti nini omonaka? Makambo namona oyo ya vie ya babolingo, baku mosusu bato bazwaka na oyo nga moko mpe nakutanaka nango. Mais mutu idole na nga nakoloba eza Redi Amisi. Redi Amisi. Bon, nayebi te so eza important koloba kaka na moto ya Bandundu, na moto ya Bandundu, na moto ya Bandundu. Père na ngai aza mopindi, mère na ngai mobunda, donc wana na ndenge ya dialecte na moto ya Bandundu. Voilà, oza moto ya Bandundu, os'inspira na Redi Amisi Bailo Kanto. Voilà, tokomi na suka ya émission, nous sommes arrivés à la fin. Merci à toi, Joël Maël, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Vraiment batelefone eza kaka ya kovibrer. Nazoyeba te soki nakobwaka telefone wana vese bana elinga interprète aza wa te, po telefone awa moyen eza te, saturation. V-Max, mes condoléances à ta famille de V-Max Moke qui vient de perdre son enfant qui s'appelle Lar, je sais pas, Lar, qui s'appelle Lar, qui a perdu le vieux Moke, toute la famille Moke. Mes sincères condoléances à vous de la part de Yabes Kitsala, de la part de Numérica Télévision, de la part de Omba Potongo. Vraiment, le vieux vraiment a perdu son enfant, vraiment. Merci à vous, Yaouli Moucheni, le véritable code Mboka. Merci à vous, Edo Mopatas, Balobi Vi Edo Mopatas, merci beaucoup à vous. Merci à Rémi Ayayos, le président Rémi Ayayos depuis Brazzaville. Je me rose, moi, Liloba, Ane Bandi, moi, ba vieux na yo, na batu surtout bazolanda yo, pe opesa biso pe programme na bino ya mouvement, parce que yo mpe oza mwana yange ya makana oyo surtout oyeba mouvement eza ndenge nini, mpe opesa badédicace na yo, bavœux na yo. Ouais, donc mouvement toujours ça va, mais bapesaki biso mwa repos moke par rapport à bafeti mpe. Donc nasi baporte-parole bakoleka mpo baannonce date oyo toreprendre lisusu baactivité. Na représente bameilleurs vœux na ngai na Bibishi Bampidia, Mami Nansona, Judith Kindudi, Neli Womo. Napesi na présente bameilleurs vœux na ngai na Jonathan Kiaku, petit na ngai Gimov Nsasa, Maki Maswaku. Donc na baoyo, donc nakoki kobosana, nabosani te mpe. En tout cas bafélicitation na yaya na ngai mpena vice ministre na biso, ministre ya travail ya Willi, donc mbuta Kisalu ya mbote maquillage quoi. Donc wana mpena, donc nabosani te. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci, je me rose de notre invitation à la collection. Vraiment de bonnes choses à toi. À nos années à prospérité, et à année à bonheur. Topesi mpena butu ekende mpenza, etambola, ekola, ekola. Kani tozwaki ba tondimaki ba bavocal na yo. Vraiment un grand merci na bino nyonso bozalaki ebele. Merci au salon LTC, la meilleure, le seul unique salon de coiffure qui nous reste. Vraiment na tosengi, toza na besoin coiffeur, deux coiffeurs na salon LTC professionnel. Merci à toi Armène Ndimwani. Merci beaucoup d'être là en chemise carré carré. Merci beaucoup. Voilà, je disais que merci na salon LTC, merci. Toza na besoin deux coiffeurs na salon LTC. Bobengaka na numéro eza affiché. Osala branche kitoko, osala mosala kitoko mpena baprofessionnel. Appel à ce numéro eza affiché, okoyeba ndeni bacoordonnées oye na CV na yo. Merci à madame Hermione, merci à Tapi Lutunu, merci à maître Coco Kayudi Misamu, l'avocat de la cour. Merci beaucoup à vous. Merci à Carole Taïngi qui est mon avocat. Merci à Gislain, merci à Linda Baya.